Ouais, très cher internaute, bonjour, bonsoir, c'est alors vous nous captez, c'est bel et bien Dilo Mata, RDF de la presse au micro, votre humble serviteur, donc toujours car on a bossolo et Mboka chaîne web et encore donc aujourd'hui on reçoit pour vous Godé le Fombo, Bino Tuboibi, attends, vous représenter Souté Batutubaïbi, Godé le Fombo, Mambasala Namboko, donc avant de passer la parole à mon invité, Tomé Gamin Gosolana, sur carrière Naé, quant à moi j'étais à monsieur d'abord Hussein Abdoul derrière la caméra, et pourquoi pas aussi à Santos Tejira, les chefs d'entreprise, notre boss, là je vois aussi Kelos Mankele, l'ami du boss, et pourquoi pas Nandjoubil, Saper Azanga Libomo, et David Bendo le président, Eric Eize Obama, Bruno Lubika, l'argent propre, tout sur la peine Godé le Fombo, Rodrigue Matin, de Jojo Ngonda Imen, t'es avantageuse, tout sur la peine Godé le Fombo, bonjour. Bonjour. Ouais, merci de l'opportunité possible quand même tout yambolelo malgré tout bah studio mambo belé mais on a toujours une réaction de fan na ba comme surtout yambo quand même tout me sur la carrière na parce que ça fait déjà moins de temps et 5 minutes sur la peine tout kundula pe batumo bo ba un peu rare quoi. Lelo na carrière musicale Godé le fond c'est déjà combien de temps? Question mo bien non na calculer on te mais namega on ça rapidement. Ko banda pena musique pena normal beza na 81 ko beta pena na orchestre ko kenda ko répéter ka bazuyo pe lokola mission na bango dans 81 et puis na 91 donc 91 na Cotisco Empire donc 10 ans après ako tâtonner wana bo que ça ba jeune ko zo ba formation ko sangana ba masebele 10 ans après na Cotisco Empire. Et surtout chez Kobana Nazarine Empire 91 ti Lelo 2000 surtout chez 2001 et ça il sur 10 ans donc ça déjà 20 ans et 2001 à 2011 et ça il 30 ans et l'autre en 2019 donc 38 ans il y a carrière musicale. 38 ans carrière musicale de fois à féliciter Moni Belé concernant boulot par rapport à l'image donc ce que ce que a vraiment l'Empire Bakuba ça quand même parmi les piliers il y a Empire Bakuba Godé le Fombazala qui donc je pense que le peuple sur l'année concernant boulot naé chou Chanel la parisienne bazo apena makambo ba comprendre les jeunes ndenge tambola donc Jojo Ngonda Imen ba comprendre ma Vasco de Gama mon konza waloni tout ça pena na Godé le Fombo to sur l'année donc ouais donc par rapport il y a ma solo 38 ans déjà c'est trop mais ce que tous on apena Empire Bakuba parce que ba découvrir pena makambo Godé le Fombo Empire Bakuba bete sur moi le solo dimi de l'autre on a besoin de la vérité mon Godé le Fombo Empire Bakuba vous allez on a une mission simple ou chef ou une nazaki mission simple mais wane bandeli na tango ba ko comprendre na comment epena artistique ya album ebele donc amna comment directeur artistique au mona Pepe Kale ba prévezali na disque Pepe Kale abana reconnaître au mona pena na disque na direction artistique le Fombo utala na ba garder votre souffle à Komango na yo mona ngoli susu na cocktail donc vraiment mais bamsu ba na commentaire ba présent na msusu to kota studio direction artistique na maboko nanga mais ya komanete na mona ko disque mo Empire ba comme direction artistique Empire Bakuba pour mona ba mutema makasi ya ndengwana yusu mona direction artistique na bato belé ba osala ndo sala ngwa ka moko mais na mona bina disque mo Empire Bakuba na tangi bo direction artistique Empire Bakuba ah bon ezara motema mais nazaki na mission simple pena simple lo wa motutu simple donc lelo to robeta masolo carrière na mona mambo mo sala lelo makamu meto to tel maman mukibi na Empire Bakuba est-ce que expliquer biso moi dimi parce que ba biso ba sirona pe to zara non ba petit mais ningina yi basiko parce que ba comme sous to yo kaka ndenga ndule lelo faut vérité ba na so de partout dans le monde ba comprendre Empire non dirait ba bi ba sirona on dirait mon refait Pepe Kale on dirait qui si zalara fort lui ya lui zalara fort ndé ndo sala ki batu ba sentir Empire ezali na habité par là yo mutu avant la côté na ba détail ba question mususu donc yo mo ce répondre biso na donc gwa o répondre na ke ba si wana mpanzo na mda gwa zalara fort ndé ya bokanga monde te wana uti erreur grave et bien ba question na sepel na ba question na ba question mo e ko diffé bato omoni lelo bato belé bazo croire na kisi belé
ba croire na kisi. Dieu merci. Nga nazala na liste bato na te banda ba créer nga. Banda nzamba créer et puis ba parents na ba bisinga na mokili wa. Nazala jamais na liste bato ba croire na kisi. Dieu merci le soutien na côté empire na côté bangoto. Bangoto alors. Nga ram na yaro baksa. Mais bango tout bazala na kutana be moro. Mais concert empire bato bakota raté. So qui sont bazali nango et banon sala nini. Comprendre? Ana kuta empire wakuba jeune mota komisa ngo. Jeune nazagite. Nga kuna ngana kima. Ponga na hero na uti super choc ou sa grand frère nanga to beta na option ba pension duka chaque week-end plein. Na yesuko okisi mo na yo kaka bato bakota raté. Concert bina baso fele mais na kati piaka. Nga kuta empire bongo. Nga muna ye na ba jeune empire wakuba bana mike ba kumisa empire nga. Na ebeteli na âge nanga nde na bana oleka pe na ba écran ba masa na ba komoya pe ba concert. D'ailleurs nga premier jour na yaka empire bakuba mutazaki na porte boya kotsa nga po alobi na nga ah bana mike bakota ate. Na utaka pe classe na uniforme bleu blanc. Na yena na ya wana ba boya na kota. Or que vibing mta beng senga pour nga mta memanga una vibing. Donc par là na lina lobaki kisi penda. Eza mawa trondenge bat ba mo sa blisa kisi lelo na Congo. Na ba pasteur, na ba musicien, ba joueur, na ba congolais tout balati le Congo kisi komi na top. Diable komi na top. Eza mawa trop. Sans vous mentir, ba blagara na bispra bato. Batala na talent. Ba ye balati si yo bozo balikola talent na yo. Après yo pesi gloire on a kisi. Ezala nelo te ponga na kuta be moro, talaka e moro. Na kuta e moro na empire, na kuta joli bébé, na kuta Dominique Mabwa, na kuta Juna Mumbafu, na kuta Pepe Kale, bango tout. Mais muta kota ate. Ba beta wana na nga na empire, ti tongo tani bato bazate. Pour musique na bango ezali mabe. Musique na bango ba na beta seri wana e simba ba jeune te. Et Simbate. Vitesse change qui bayemba danser mais forme bana obete là. Et ça qui sont na goût ya batute. Ba ote ko sala pe album ko Simba ekutute. Et puis na poto ba producteur balinga su ko produit Pepe Kale na empire te. Ba biso na Pepe Kale ke orchestre na yo ebete lona yango te. Pepe Kale comme contraint ya ko sala ba nzemu ko ba moyibi batika mwana en dehors ya empire bakuba batu tam subaye baté na lobango lelo ezaki ba vie ngoma lokito ba obetango ba vie diblo dibala ba vie daliki moko ba rimbana ba veni boma donc Pepe Kale ba producteur ba yé ko zong c'est la confiance tant ka to sali ba divisé par deux. Or tant to sali ba divisé par deux eza caché à lofombo na mayele nanga na direction nanga mais avant ba divisé par deux producteur mo surtout linga ko produit Pepe Kale na empire bakuba déjà ba bloko photo comme on lo bango po était abattu donc ici et puis nga Dieu merci si na yebsango présent nga Pepe Kale va kufana bi prise so bozana kisi c'est que ça la terre a seka abi point to lo bina bonga bi ponga bina ta na yaga na kutaki d'accord à terre. So, lui, bon, tout cas, c'était le formeur, le bon, tout non, parce que n'a jamais un message à Batomi qui il faut tout Lukayo, Lelo, ça fait déjà un temps depuis Pepe Kala Koufa, mais la vérité, mon sous de l'autre, les Arabes à mirmir, donc il y a des vrais ou faux. De rien, la boule qui était, mon tour, perception, la vérité, on est à yo. Tout quoi, parce que c'est bon, on doit être bantim, on doit être un Pepe Kala gagner mon. Bakombo mo azokanga bakombo ba mengu Pepe Kale mo ba mususu ebima ke Pepe Kale akana akina moi pota na likolo par rapport ya ba prière ba gwa ba mususu ebimi ke Pepe Kale pe à son âme le love akufa donc icône na biso musique congolaise ke Pepe Kale azaki akufa ku suite donc qui sinde sala ki akufa so bendeni na ebite ce par rapport ya wana notre explication ya moi trois sous question na tenu on va expliquer ba tunini na banana ndeko bandaki koma mbengo so Pepe Kale lo bagi on a disque ezaki to utaka kusala babenga on a été sur chimela so ni na robenga ezaki club mo utaki matadi club wana kombono ezaki mbengo
ezali lokwa mutualité moko boye bautaka matadi bayekin ta bayekin basengi empire bakuba match tobeta match wana na terrain sosa moment tozobeta ba match wana toza na studio tosala cocktail topepe kalis kwa tobwaka club wana bon nga lelo nautaki kolanda bamate ebele nakoma chrétien oyo mpena na yamba Christ po liboso toyei na bisoka bachrétien me toyambaka Christ te me lelo nga na yamba Christ nakoexplike loko mo lelo bato bayebaka so oyambi Christ osentir kati na yo mpena ke okomomona mabe na malamu donc teste ya oyamba Christ yango wana donc tobebetaka batolo te po nde na oloba boye eza na bafrère mosusu bamona bango nde bato ya Christ ero atoseka omona asaka mabe ebele donc ayamba na Christ te me amibengaka chrétien lelo na corrige yango lisusu so oyambi Christ obana osentir mabe na malamu kati na yo donc ntango olingi osala mabe yo ekolo donc okoka pe te donc nga na yamba Christ lelo nakoma na discernement makasi nga na mela so motu mbondo te nde toza boye nakoya te nalobaki pepe kale azalaki na kisi mpo namona yango talakisanga te nakoboya pe te ke azalaki na kisi te comprendre ekoma banda nakoma na maîtrise wana ozo comprendre réponse nanga ngai nakoloba jamais na vie nanga pepe kale azalaki na kisi mpo namona ye na kisi te alakisanga kisi te amemanga mpe na kisi te nakoboya pe te so moto ayeki koyebisanga pepe kale azalaki na kisi naboya non nayebi te po lelo nde toza boye na mokili moto mosusu tokovivre na yo asala likambo na ye ayebisaka yo te comprendre bovandaka pa ensemble oyebi na yo te alors yango eza leson mpe tomelaka bato bambondo te moto mosusu boza na ye mpena bovivaka ne jour et nuit jour mosusu asali likambo baye koyebiso likambo nayebaka seri moboye nazalaki naovanda na bandal jour mosusu babenga yo koya nanu te guerre eza na bandal la police eye kodeloge assassin moko monene na nsima palenga na ovanda mais toyebaki ye motu moko normal mais jour yango mpo badeloge abunda na la police na armement comprendre mais nga mpe nazongaka na pale ba 2h 3h nakutaka na ngai yo mona presse boni gentil mpe mais na pale na ye ba arme ebele asalaka badega ne kote mosusu donc tout nazwa édifie ngai donc en bref lisolo wana oyo yoka ya mbengu eza faux na onga nayebi ke ezalaki mutualité bayaki tobeta ye na bango na terrasse sosa et puis les mêmes jours yango tozalaki na concert na nganda mpire tobwaka bango tozalaki mpe na moment na toza na studio pendant ke toki na studio pepe kala azobwaka mbengu donc azobwaka mutualité wana soki azalaki na cope ya mbengu mosusu oyo toyokaka ke akota na sa ya fleuve aza moto ya mystique wana nayebi te alors nakoya kotémoigne yango wana te vawa te ezala lokola péché po eloko oyo oyebi te eza lokola défaut na biso bakongolais ata ayebi likambo te ayokaki kaka aketelema mpe na ko abeti yango sans vérifier sans assurance dede lisolo balobaka ke o azalaki na bakisi wana kutu nalobi yango deja mpo nga namona te alakisa biso te nazalaki parmi bapilie na ye parmi moto oyo ta mosu nakoloba nakomaki numéro 1 mpa na ye na orchestre mpo ezalaki soko alamuki toza na nga so alinga alala toza na nga so pa totambola toza na nga donc nakomaki mpenza na place mo makasi alors mokolo moko te ayebisanga ke kisi ezalaka bien ou bien mokolo moko te ayebisanga ke tokende église na biso mpo bana osambela maikari amemanga ata mokolo moko te kuna jamais de la vie donc wana na bandi bato bayoka ngai mais soki balobi ke ndenge olobi na nga azalaki na bakisi nga lokwa amemai nga te mais lokwa nayebi lelo nakomi na expérience moto akota na makambo ne mpe ayebisi yo te wana azobango vis-à-vis ya nzambe nakomela motu mbondo te mpo nzambe oyo akomisi nga boye lelo abateli nga apesi nga basouffle de vie alobeli nga makambo ebele na vie nakomi prudent makasi donc nga nakomela moto jamais mbondo
ni frère nanga, ni mère nanga, ni père nanga. Mais na ko sele likambo jamais. Comprendre. Pourquoi c'est comme jamais nous doit comprendre nous expliquer on a disparition de l'eau na carrière dans cette vie na et le belaroni. Oh, disparition na et pesanga problème, pesanga problème. Lelo nga comme président orchestre. On a kanate. Na kana ngote. Muniki batumsu ba ya na orchestre. Aïe na orchestre na zo préparer pina sa orchestre na. Ayaka tous les jours pour mettre la présence au camp photo. Que bana batande ngana bayaka donc azo luka pena donc aïe ko utiliser comme étagère. Escalier à matin. Donc jamais na boula na vina un jour na salle orchestre. Ngaza yaka pile petit nae de kanzamba sala tango ya kufi. Avant ya kufa tanga bana utambola. Ngato za nae toujours kasko ba critique. Bato finga pena omona pepe kala nene oke se baby bopo oke se beba ilsus tanga na ina matisi yango to sali ba diviser par deux to sali ba mami to sali ba mama passa ba garder votre souffle après bika ko umela soki umeli moi gaz na yo ya direction kiti bomi senit ponga na yaki ne lo sika ba combat ba président ba pisinga poa meta to umela to mesena ngana kinga mo ba ba yake belé ba absorbenga to kitaki lisusu to mobeta pena omona sentir que disque bimpe na demi ton na disque pour que muto fa a participer kaka bozana bolingo na ba demi to ezali ba disque ya suka ba mpiro wana mona pena so la ndon lelo sentir pena muto abimaka gam mais to suna choite mais ya ko boma biso ok c'est quoi ya suma be alo to tambola na nzela Pepe Kale ba pese ba critique. Pepe Kale mikolo pena ba danseuse na bino wana be yango soute makambo changer. Vous ba danser ba mama mibimba. Pepe Kale animation na bino baby. Do ba critique bele ngana yoka. Tout ça na it. Ngana bulelango. Obi na luka pena bato. O ba remplacer ba poste wana. Ngamoko. Oui. Ça ikuta tunanga. Na banda pena po na momana toza pe na studio bato ba yebite na ba animateur na ba danseuse mais na obomba te c'est grâce ya John Scott petit mobo na yaka na etanga bwaki na studio Pepe Kale yebaka ete Pepe Kale tanga yoki et toucher Pepe Kale comprendre que makambo pe to alinga ka makambo bien tala pe to yena yenga modifier makambo ebele na yena papier rebelle baboki na cocktail waboka lelo ralenti papier rebelle mususu yaki John Scott deux personnes wana na bango na empire papier rebelle kuta kotaki déjà koti pena bandi ba rap na bandule na empire John Scott nga pena boule nanga nzamba alimbisanga mais boule nanga pena la lingi Pepe Kale ata na groupe na yemo boy nga pour na empire bana opesa sauter j'ai compris que mité ma bezaki trop et puis nga motaraka ba absorba nga to baby si nga na tant to baby nga na zo ba baby et puis na yebi ke eloko zo beba yango na ponga saka na studio na ingénieur de son na yeba même moi température andole nde na boy biso to travailler na bana mike to travailler na mikolo na ba studio na ko vana studio boy ba petit mo ba yeko kota donc nga na yeba na température musique mboko na empire na obeta na mpiro na zaki ingénieur de son na uta ba studio mo na uto sala ne John Scott na découvrir une orchestre mo na sala ka studio na comprendre que animation bato ba déclarer na nzela oyo ba oyipsa Pepe Kale yango ka site mais pas na biso ezate animation comment il chanter comprendre faut boire ka cri ozo yemba to comment obligé June to ngena animateur na mso makasi June mbafu azaki danser blague te mais makambo changer ki ya zaki na caché na caché msupe bimaki alors faut que zape na kashango donc faut que ça là ko sangisa yango na ko ba John Scott ba sangana na June na cocktail mone pesa et simba donc on a une vision na nga na volonté na nga parce que lelo moi mukie par rapport à avato to kota ba munamu comprendre était na tout wana ne na sala ba bulo wana c'est qu'on a ki mutu mo tango simbi cocktail simbi fallait ce qu'on a dans la récompenser
malheureusement pepe kala kufa comprendre ce que vidéo na santa entre temps na Dieu il y a sous problème d'empire tu vas comprendre que pour cocktail est pesi na misu na bango pepe kale bakanti ka okima sala makam na pepe kale pa boyi habiter photos za ran empire ainsi ça lobi love zo batu wana to zui ya kana ba on empire na ina ba on pen empire malheureusement pepe kala kufi siku idaki lo mo na ebisi nga so pepe kala kufa kate na ngana koma na ebite na oba online na ebite na be na ebite na ozo online ne Christ atwa Salomo roi Salomo na asina ngana za ba roi Salomo ke mutumo ba pesinga tukwa zwana yo est-ce que bato banga bandi bona facile te bango ba kuna parole te pota pepe kala za na vie ba kina parole te ba yebi ba kina parole te so pepe kala lobi aloba pa na nga na ke ibisa bango e koma bongo koma ba vandi pena bango tu nga pena ye ba otu na ngande ni yamp ba msupa uti she bango aye pa na nga na pale pa ba position pepe kale de so pepe kala za kina vie nga lo fombo ndenge cocktail sala na ngana koma na ebite mais nzambe ka tamso nga baringa tamso nga barondo le nzambe ka usana bilo sentir ma besoin kende je profite pour saluer Gisèle Mojinga maman sociale Pati Mukombo le cordon Stani Mambimbi je trop zoomaliser Simon Bidizika chez yangwana ce que to sur la ndenge ya ba mission ba comprendre ce que je pense que peut-être qu'à la couffaire chez na palais et à ça la crise on a évité ce que ndenge bozarana pauvre père son âme mère na biso patika biso explicable nini liwa pe kala couffaire mbala moko bongo c'était na évité rende pepe kala bana obela omoni tina olo bana bino ke ngam na bana ozana e donc yepe na pa mutu ango o bana ozana e po ti pepe kala zimba mokolo tokofala na kananda kwa nzambe liboso ya kobenisa biso sango alobaka boye tobalani pour le meilleur et pour le pire tosangisi nzoto tokomi moto moko azobela oui pepe kala vanda ngande ingénieur de son tozwi kobetela vie nsima ngam na beta basse pepe kala mzayimba nga ingénieur de pepe kala belaki azobela pena azozwa traitement n'examen et bima malaria vie wana infirmier na ye médecin na ye vie na biso bandal vengimbi yimta salagi be examen azwi pepe kale malaria akomeli Kinimax to sombi Kinimax ezaki na flagon mo ya bleu ya mukusa na bosa na te pepe kale pasali kir nango esili tant kir esili Kinimax on est à peu près na bakinini donc azo sentir ba bruit na matoi pepe kala mal ba fièvre bene sila ki makamu to vanda na ye ma o sentir so azo loba o sentir que muto auto bela makasi comprendre muto auto bela makasi aso ba penda donc muto ndeti muto auto bela makasi so na tuni azo bisanga ça va siko mais nazo ka ba bruit na matoi na esilité elo pepe kala bana ko yangwa et puis jour à Koufi naza les seules missions nazaki na ye pour wana nazo monter clip ya cocktail tout ça la montage na RTNC monter ezaki ve Ibrahim Minoso Sakala réalisateur Nzusi Ngoyi donc nazaki lokola co-réalisateur post synchro donc amna ya wana ve Ibrahim Minoso Sakala za vivant et rango bino presse boluka bango aipso ba vérité makambo wana donc ngamna za wana nazo biseke ve zwelanga image wana eza ordinateur te wana tozosana ba imatique donc faut à la génie pour sa clip na synchro à l'époque ngam na depuis vieux zwelanga image benda priswana benda boye sala boye sikoyo na tongo nango na ye ezaki dernier jour ya montage ngana msi vieux lelo pena ngana ola na RTNC pour RTNC eza penza na babutu basoda bazaka trop baoleka pamba de sécurité za makasi ngasi kona azaki kobanga po à l'époque na auto bima déjà campus ba auto betanga masasi nazoka 3 balles na kota campus na bima nzamba boya na kufa siku na zaki na somo na mona militaire na arme po ba militaire ba betanga masasi siku na gina somo na sona moni mbila na arme na bana yo ka biente et si fait kalenga na olala suna RTNC
na bano kende na sisi boulot na yolala ve kala ndimi pa yebaki ke so na zate boulot ve yebaki na yekosola na ye jour yango ya kufa samedi abe ça tombe bien masa na ngamo buikaki kakisa ayaki awa ya kumsa dering ponga na mona veya abisoki dering a gagné veya yo opesa nini po ye soki ve gagné dering abia opesa obens na ye ba jour yo poto le la car wana ngana pieton tinga na ngina mpire bakuba na carte star bazista danza mokilo me eza leso pona ba petit lelo po petit lelo so azan car amwa loko adai ngana zaki lo fombo na beta na mpire bakuba na ngana voiture te vikala bozo le la car mabe so vita gagner ba kaka opeso car siko luka e bo ciné mikanda na ke luka vika ke wana ngina besoin car akina benz mo pembe na wana le la on mabe sana ipsa e ngabe occasion ngona benda vina benz wana nakena luka viango pe akimi ndira santa ke ba opola banga ikaka tali a karne kende abendani na yewe bisa vika le masano akimi pona luke tina pale pona pire vena vika kika sana peso wa mboti place ali wana zaki mera mi a pepe kale wazaka na vika le tongo midi poko apende tinga ngana ki petit na ye meye masa na ye donc soko ye okuta ye na ye d'ailleurs jour nango na poko nango ta pepe kala koi yi ponga siko na ero na kina voiture a vie na chauffeur na ye ba luki muta o mema ye veka kimta mema ye ti na morgue donc pepe kala kufa bongo ezali ka vandi na ye na ba biso solone ba 12h ngana zongi na apale na 19h apesi chauffeur na ye contact na voiture que nous allons faire beaucoup de boulot 19h chauffeur na ya zwinga na ke sana mona e po yeso ye pa na masolo goliata na ke 21h puis kala nano vivant atindelinga biloko golia toma polina bana olamba tindiango e na RTNC na olia na bato donc ba 23h siko asali crise to par là na corriger li solo bato bako sarake abana ko fa 3 jours aba fo bala musaye babi kezaki penda kando ko fa 3 jours fo bala musaye il paraîtrait jour ngo siko akoyaki et akoyi na chambre ne wana madame siko akanginde eza folie solo yo mo comprendre na zaki na ina 12h na 19h atindelinga chauffeur na 21h atindelinga bilo akolia na 23h ndakati motema donc iza makambo nzambe via kufa bongo iza kutute masolo boyo kaka et puis vietanga asala crise wana mbala moko akufi ti ba memaki na clinique ba constater ka ki mutu si akufaki. Ouais, donc merci bien pour moi témoignage journal sur avato kota mamna moko ko c'est chose que ça fait déjà combien de temps depuis via kufa na témoignage ata moko to mbalelo ko marka yo na carrière na yo na koyiba na yo na pepe kale. Oui, lelo na novembre oyo sala 21 ans pour vie akufaki na le 28 novembre 98 donc le novembre oyo leka il a 20 ans le novembre oyo année oyo dans la 21e année na ye na samabele na donc au sala 21 ans banda kufa nga eloge marka ngai jour na kotaki jour na salaki test pourtant na sali test ezaki na concert en plein concert tant aussi si na okanga guitare ya vandaki na sima na ma bengi alobi na nga yaka na ye sikotalaka pepe kale punga wana naza pena mwana donala mandefu te nanu na bala te nanu na bota te natangaka naza na 6e des humanités zwaka nde ba peta lelo bana se oba zwaka diplôme wana ngasko na laibo donc abenga yaka na ye outi abna ipse na outi bumbu ponga place oto tunanga na botama yanga motolo nanga bana bakunda ngwa do parcelle ba bot na ba utana na mama ye mo peti awa na koti ya pale na biso yangwana do na bota miawa na kolia na corriger pe ba biso bakosaka bino lo fumbu tutakane na yolo na lala na yolo ata mukomote na mwana bumbu na lala na matete te lemba te
na mwana bumbu na kolia na kenda congé te ni o ne bana misu balaka kenda pa mama lingi na bango asaki 2 semaines ngai esama te naki mwana suka bapara bakanga ye nga mpenza na vanda awa donc omoni mission na leli yango mabe ezoéclaircir makambo ebele mbambo mpo toyoka masolo moto mosusu akosa bato nga nakola na lofombo alingaki kisi tro mpo nga basalelanga lisolo na monda basalelanga lisolo ke na muta monama daye yango wana nayebi te kutu question ata mosusu oza nango tuna apres mpo na odevanse mpo oyo mpena baquestion eli lelo yango wana donc naza nanga baquestion tokotuna kozwa réponse nao donc nga nabotama awa nakoli awa ti na 96 na Bali nakezwa ndako nanga na Bandal nakomo vivre nga moko na vie nanga navandi na Bandal ti 2003 nakeva na Kasavubu na umelaki pena te ina nde nazongi nanga Bandal po Bandal eza nde bato ndenge jipen kabonga benga nga na papa Bandal bana nga tozo mona na babotama na Bandal donc nasali vie nanga na Bandal na Bali na zunda kunanga na ngamo konanu fama ekutanga toboti na ye na Bandal ti na vanda ye pe na Ipen après Ipen nazongi siko bumbu donc so oki mutu mwa azokosa bino tozala na lofumbo la commune na boye tokola na ye tanga bakomino na tangi wana yango nga na tambola apart wana nalala so na commune modi loba na concert loba nde tokebeta concert na Masina tokobeti concert na Njili ou bien na Yolo ou bien na Lemba ou bien na Matete mais o na vanda kuna ya lukuta siko tozongi na témoignage ndo lobi ke Pepe Kala bengaka yo justement Pepe Kala benga etushanga mabeti lelo oza mwana moke abengi yo abouti na uti bombo obetaka wapi ngai nabeta pa grand frère nanga super choc de Chora Mbemba Mandundu bien et puis na yekola jazz pa papa Ntimbar abinanga lobi lisufoya yemo penza natali mutamemanga ponga mutamemanga Boeing 737 faut da reconnaissance na vie mutamemanga bina na mpire kombo na ye Boeing 737 vie kinanga na peso mbote place ozali do ye mutafongola makambo na vie po ye mutamemanga kuna natali vie na ngai très content pour na se défendre ki ye kitoko wana iluka markanga ya liboso deuxièmement na umela ate tana koti quelques mois kaka orchestre fait ça la voyage à 6 mois en Afrique imaginez au koti pas même 3-4 mois orchestre zo voyager ba meminga voyage donc à la surprise générale il y a tout le monde alors en orchestre mon tuto ebike et toi yaki azo betane bien ba tu ba olela même chose au voyager na biso donc a okene na été ayene ka lelo ana fa vanda penza ko vanda ala donc muto akosa yo te jumso kuta na mise mo empire abi ngana yebaka akosi muto ayeba ke na voyager zate à part bango 3 ba président to vandika ba otanga liste papa liste silinga no kombote ngape nouveau et puis natanga na nanga mona chiki ona bimi na kenanga na mona ga directeur na sala ndanga yo yaka lobi yako voyage na se retrouver na beach batu tu bakama orchestre moment yo ke ngaba ngaba bisenga na yati nana ibso ngabi te baloba na ya ngape fu mona bien linette ya vie claire pour nga ba linette vie claire do eza équipé bien linette à vie claire bien coiffé pour nampire pe ngam na ya na coiffe nga na kuta nampire bakatsa coiffe te basuki ebele balataka ba chapeau na basuki ebele président na Papitex na jum so lobela bango pena bino tala mwana ayesika tala chaque fois aza toujours bien coiffé toujours na pante na ngopo pante na landa père na biso na pesi vient na redi a Messi mbote po ye pe mtapesa biso mwa elengi asuki on menga landa na père na biso mais ye pa pesa biso elengi na on vie redi vient na redi a Messi peso ba mbote pa ozali donc tant voyager et marquant makasi
na voyager pendant l'Empire, na mati avion na vie nanga. Première fois na mata avion. Première fois na mata ba vede to ekatsa ba bateau wana oya Brazza, poto kendala nzela Brazza. Serena kana super wawa ya Johnny Kell. Na mataka ba bag oya ekatsa ba mai wana kota bandundu wana. Ba chance tambila kuna na singamo ba lacha on va ido kende tina ngambo. Pour la première fois, deuxième fois, première fois scope na bateau. Ya oya biso ya nini ezali na mpe wa koba. Donc marquant pe makasi. Et puis to comme na Nairobi. Pour na bouton ga toujours avion. Ti Nairobi ba na yokuba. Oui na yo lo ba ba ko sa biso. Pour nga na ibaka ke kine le monde entier. Na kitoko. Siko to comme likolo Nairobi na mona neto mona ka ba film a poto. Minda mweneza na ba film ba laksi likolo bo ndena mona Nairobi jour. Ba Nairobi le ka biso boyo. To kita na Nairobi. Donc na mona ka lo wana ko mikilite. Makadam na makadam hôtel à danser bakaboli biso ba chambre. Siko yo poto to shite to kotana mona yo to ba siko empire et kufa to ezali parce que bino pe quand même ba tête bo ali siko et kufa to ne to lo baka lingalo ba ba ke soki mkolo eloko kufi donc il faut ekufa nango. Ah oui mais ba question non c'est comme misanga. Oui bike nga pena ma empire pardon. Na longwa na empire na 99 nga. En 99 juste après le Pepe Calé na 98 to bundaki to continuer empire na 99 simbite motema mabe bima et na miso abatutu ma talisi mandoki vernga moi banen batalisi ba musicien famille banen te ba famille te ba musicien omoni bato ba bazala ko lobate Pepe Kala kufi na biso bato ala mukati mututu azoloba na wa bana ko lobate pour biso na empire to laki na ko éclaircir en lelo pour makambo tana comment on lobango zo lukena ba problème liko ba question na bino mais le na éclaircir en na empire to ki na ordre netinga na kuta ki na empire bato kuta na empire to ki na système bato yo kuti ba li corona yo mais na empire siko na ka empire pour organisation ezali to ki na ba doyen wana ezalaki vie Doris vie Elvis Konko vie Mepe Chéri vie Bwing baki 4 baki na catégorie A après ba président isa bango soko longwe bango oye siko biso ngana ina un nouveau mais niveau nanga na koma ina niveau wana siko ngai ba Juna ba vie Jojo Ikomo ba ya Blaise Matadidi ba vie Bovi Mukoko soko longwe biso okiti classe moso na se wana donc empire ordre wana ya laki ya makasi kolega mais na kati ya ordre wana de nzamba sala kaka nzamba ya kotombola ngai ke ba président balinga makasi et puis nzambe kaka apesa nga mayele po tozokenda ba voyage bomoi bina instrument boya danse mais to beti mabe nga le président ibsa producteur instrument beti mabe lobby ba ingénieur na bango bakoma ba batunanga bayokanga ngam na osala président mon bengi producteur awe basis ko kuna banglophone mona beti anglais pour presse Pepe Kala bana o débris anglais bien mona beti anglais producteur aye balaxi nga na kena stade na installer instrument tanto ko beta boye papa yo mo fuma mututu minu libanda do ozu senti me ba ju muta mayele do ba makamona tu salege fo ba lingo kana ba président d'ailleurs nga papi tex na taki lokola na éviter na lobanani les protéger na ye mutako toucher nga siko après lui Pepe Kala inde le sundeni te inde lingai siko yo omoni makambo wana tu ba président ba lingi yo ti ba président ba lingi yo ba komo kabelo pe ok ba kabela bango te ngai ba ite mona mise mo azo benga yamba mutema ba kabate nga kabela ngati ngana osalaire ki mwana muketi fallait na ba vana ngana oloba et puis nga siko na ingénieur de son ngana ingénieur de son na rep na utola na studio nena la liwana ba futi ngati na zo rep na $100 na poche
Or, n'empire bakuba ba foutre à $40 salaire. Vous comprenez? À l'époque, $40 et à l'époque, tu foutais la onda quoi des chambres. S'il vous plaît. Ngana foutait la banda la onda des chambres. Mais ngana y répétition na $100 na auto sala. Imaginez combien de mfumba pour aller la mfumba. Combien de mfumba na osumba na rep wana gambela. Ba mama na malewa sona salika sini mfumbo ye. Ba beton ba plan ba mabaku na ko melata 7 coca. Siko ba vie côté na bango mia piaka. Ba mona ka pepe kalimta pesa ngado enezo mata. Singana zo ebate. Kimona muke. Mo pe bo mukilika za kama be mo pe ba vie on pe mo po mona mo coca na we yango. Mais mo so ba kena coin ba ke lingela nga libo. Bol. Siko ya ko sanita pepe kala kufi kolero na tu sangani. Siko bango liba yoka pasi ba perdre pepe kale ba zo sepela lo fuma o souffrir. Moi no sama na mpi. Ba zo beta on pe na masolo totala esiko. Totala o butala nani nga bebe koyi. Oh ba otala nga ba otala nga ndini. Donc siko komona et puis na bando vivre en. Nzamba la te na loba ngo chaque jour na bomba ngo te. Mister Siatula nzamba pambola yo. Pourtant beko ezoya ngana linga empire bakuba trop. Na bana yo kate. Mais mukulu Mister Siatula bendinga lobi ndeko na ngalo fombo so mela mai pembe na bato empire zwa garde. Kolia zwa garde. Masolo bato beta pona yo ngana zalaki na sepel na ngote. Balingi yo ta mukete. Amen. Nzambe mdatindaka ye. Pour phrase na yo na mtu lamusanga mamu na ina solo na ngona famille na babi ale kata. Ton a besoin na o. Kata makolo. Moni nga lo empire. Ane ubaya empire. Do baba na préparer makamwa mabe. Et puis banaki ngamo na rep muno vandi pena boy. Wana bebe kale sa kufa na rep bo vandi pena rep bo mona mutu mo ba loba. Moni ka bo kesete. Mutu mo loba no na mte na vie. Jour on a rep mona lobi pe. Yo ngo pesa boule mo boy. Mona ba boniko to sala on rani wana. E sa ni na. Ngamo na bani gabi hamaka mi baby. Mususu mona tamula ya loba te. Tito vanda na loba te ponga monde na abwe na loba pete pavé bwingi na mpi na loba te pavé doris nga loba te nga na vandi nga habite makamo ba loba nga yango ebandi do so tikali ba oboma yo so idaya wana ya ona zo bozo luka nga ba problème yo za muta presse so ka mpire ezali o pas ba répéter kat so pe ezali o pas ba beta po biso répéter na au moni victoire croisement victoire Chaba Delta acoustique na répéter wana et puis mikolo so zappé na mo ba télé o landa na volcan so beti na YouTube komi volcan lo fombo et puis ba masa na ba balobi na yo zo comprendre que nde bozanga na mpi ka yo mo kom to tikali mise ngamona elekelinga ndenge ni habite yo mo ka po ba tout ba msu ba koti ba kayu ba msu ba sala ba bulo na bango c'est que siko yango ba besoin précision c'est que siko empire kufa ya ba bige yo moko tikali musicien do c'est que ba msu sala ba baso nduliste te nga réponse na affirmer pena po nga na mukolo empire te po empire ba kolo na baza vivant eza vtex na vedilo donde baza wana luka ba ona ba daete nga moyena loba pena bo ite empire daya mais on dirait na mona ngo sute na mona pa ba obeta te na mona pe pa ba répéter te kutu vtex moi ibse nga ke nazo ya to zong sango nga be na salire na 2015 na bomi orchestre nga na sanga na vtex ba frapper ngai laisse ka moi nga ba musicien na tikali tsunga moko do ba juro ka ndé na auto récupérer on va frapper ba jouer musicien na yo ba junga ba musicien empire ba kepena ba sa ba linga ba zong sang mesimbati so ba mission ba zongi na bango te ba msu ba komba soudeur ba msu ba luka ba boulot ba msu na mona moko dernièrement mais na zana ba msu so na zo luka ba ba fo na yebi ke ba talent na zo boule po nga muta talent nga te beba nga to longe pana nga so za muta talent tam so muta kosaki yo so za muta talent so ye fo zonga so yebi boulot. Ouais, merci. Ce que tu as chuté, ce que nous avons eu, tu as basiko yo moko lelo na mouvement na yo. Au PC déjà place pour vous répéter. On a évité ce que est-ce que boule les a besoin album soit tu veux single. Album ezobima, album kitoko. Album salami sili. Ya omoni to che générique
mikolo comme bon donc album elingo bima toche générique album tango bima to lancer clip moko monde ba tout ba sala toche générique pourquoi tozonga na mito bato ba comprendre que tozali et ça quand on à côté de on a appelé l'informatique musique ou répondre ndeni faut œuvre et on te bêti générique et puis na si bato tala Nathalie ba commentaire Nathalie YouTube Nathalie ba télé on a kin na osengaka soutien pour tosenga mbongo pour na kota na ba TV belé non na koti pena ba TV belé te par là na remercier honorable Zakari Bababasu maman na soutien total vraiment soki presse ala Vezakle bambote belé siko ali Vezakle soki bato bon bazaki belé na mokili honorable Serge Kayembe bango bazui clip na bango mibale ele kana Direct TV ele kana Baraka ngamone na zo sabino na sala kana RTGA mais clip ele kana likukuma tala besprit mabe na mondo ngasala kuna clip ele kana likukuma il faut déclarer ipsa bango ya on a déclaré ole wona kende chez bango vome bande kona ba yoka ba nani tu ba ipsa bango mais bino boza bonde nini mutu bosala na ye po yoka son ne beta na RTGA na radio wana na ba TV le fumbu muta sala maele po son ne bima bon na ba radio ba jingle no yoka ka zo beta na ba information à la RTGA nous sommes à l'ère des infos tout est abanze muna ngam na créer rango nenga pa avec information beta na ba chaîne musu ba zo banze ba mindele ba Lionel Richie nga wana ngam na créer rango ya te mindele ba sala tala ba bulone wana me ba registre to sana ma nkuna po abeta lo fumbu funa benga ye fo texto funa benga likolo benga ye Congo ça bien te mais Direct TV na sala kuna te Baraka na sala kuna te mikolo ya ona ibsi batu batala ka Direct TV na Baraka ba oh ke bana bulona kuna uzana RTGA vrai TV nde yangwana mais uzana RTGA na sana RTGA me ba registre balinga obeta ngati ngolongo na yo tondeni mambozo lo batela ba chaîne mususu te na RTGA pona longo za pasi pour biso za lokwa ba travailler te nga pile petit avier nalinga na ngandi kubundisa batu te so na bundiso kuna na bundisio kombe ko sila te ba bwakele mushoro kiti mais eza vie biso kola bien nalinga ba opi ba bundisa nga ba yebi ba longwa ya ona linga ngote moni eloko ndeti na sali boye yo bine mission le na ebite e salinga eloko mo na éclaircir ma mebele vraiment merci na loba ona noté eza ba question na mde sala ke même sanga ngambo mais le roi n'a pas artiste fona le bar et puis na uti Japon na uto ye kola koloba pour tout na lambe na Japon to na lambe na Japon toujours vendre place mon na ye koli pena de baloba c'est comme même ko soana pena ye kolna pour mikolo pena ina zakle a singa foye ba be ko soana mon muto mbwa oya osona so ye bo soana to poli o ke yum to na raison donc siko na minute ya omoni na ba question na sali pena ke la musanga makila na bono lo baboy donc vraiment je regrette et ça bateau na travailler na bango nazalaki même direct sous-directeur ya programme na production na RTGA na radio mais bateau wana babeta nga fona benga bango fona komela bango siko na omona sona bengi likolo ebingi 3 fois 4 bako longole pe ana boy na oloba ko benga likolo yango moi na lobe on la émission pour ba famille na ba benga bango mais bino nde nini tamba benga likolo ekiti madame sou moi congé technique obanolela o artiste nga siko kuna naza pire petit avion naza lo wa bango na ya boulot pena ba vivanga na makambo tu nga na yaka kuna tangi pire petit avion so pe na salaire via oinanga donc ya ona zaka wana mais bango ko kena o ke so zo lukela ba problème e ko zoyo mais bon ils ont maman mokili j'espère que ba collègue Hussein Abdul va comprendre ce qu'il va aller parce que par rapport il y a un album seconde lobby est-ce que Khalid déjà date tu m'as monté vidé déjà ou bien en tout cas boulot sili mais date na to qualité toujours sur un producteur toujours en étape ya osala ba pochette a osala natindi ba photo ba infographe bazo luka ndeni ba osala ngo côté nga na pesa idée te eza le clip toto sala équipe esalinga Abidal ba Gilles ba salinga clip wana ba moni nde na travailler na si mission nga inde to e clip muto akoloba IAO azate nanga moko c'est-à-dire to tikeli bateau yo bango ne baza ba réalisateur bango ne ba koloba makambo biso to sana clip
donc on a travaillé bon nde na pesi pochette ba photo bango mo ba boulé pour musana bango ya nga musana nga izaka basse côté on ande blague tenza me na pesa pena maile na tout mais ma boulot ba tumususu o caméra na ya suko so masa tane o simbelo zwilanga na fombo yona kumkoloka tika muna musala ndenge to tuna ta ba question na est-ce que nga sina loba boy ba réponse ils à partir de la question na yo et pousser à répondre boy donc on a félicité yo donc ils a bon donc ils a monté na mtata na boulot na biso to tiki ba sala ba pochette producteur a eu un moment il est comme prêt à tindelinga oui faut na apprécier na urbané que a on a CP na on peut bien et puis to poni allez il y a on te relancer mais ils a sous pour na amiko lebelete pour surtout tindi de générique le gars batu bandimi ezaka musala ka ya pamba te na son pour tout cela on a studio na biso mo to sali son oyo ya Congo son wana so oyo kiango comprendre bien que musique ya Congo ezongi to za paniquer te to lo bango bien to za na complexe ba ivoirien te to sala son de ba ivoirien te to za na complexe ba français te to za son lo ba français te to za na complexe ba américain te to za ba congolais to beta musique ya Congo na son ya Congo. Et puis, il y a un salle générique na biso, tu vas comprendre. Tu vas comprendre. Ouais, tu vas comprendre ce que le lopé, tout le monde a repé. À chaque fois, on a une vidéo qui n'a pas sika FDF général des FAO de bon retour au pays. Na évité que zonga na mboka lelo isali ondenge nini par rapport parce que na biye benza ndetro bana lingala kingdom tuna tanga bosolane moto. VDF lelo so moni to koma boy. VDF tozana biso tolinga oloba te mais armement pena mama bilamba pona petit na mama bilamba pena tozana ngo donc omona na kovana na palais na jina marité na ope marité bon système relaxa wana na vivre na victoire biso ezate mais que mission sil na relaxa nga be ba griffe mais mission na osala ngote mais VDF nga yenga za osepela trop ni tsiko na utipa na tozaki na séance mo travail to sololi na zongi na wana pena grand frère ya parlé donc c'est-à-dire histoire ya ngana VDF moni grand frère na Shora Mbemba yazaki na orchestre awa na lupango ngana mwana muke na deuxième primaire général de fa yemba ba grand frère na awa na lupango donc VDF wa kinotika ngana école pozo vanda pa na biso kinotika ngana pena donc eza histoire mo ya parler peta la famille donc on a un grand frère et on a yeboye naza les makasi donc de temps en temps faut na mona et pour le bosso ya gava to sur la fond na zo avion na keti kuna a loger ngai o tigibe ba bulwa ozo kabula mesko te comme na facilité donc naza ne sengo makasi ko mona ye na mboka. Ouais, c'est un marquage que tu as cité déjà avant dernière question donc si go album yo bi déjà zo makala mingte mais si go yo po bon wana o masko chrétien sko musique pesa na kwa ba gwana wa kala wana na si na susu ba kisa wana ngo muta ba kisi en plus puis petit ya pepe calé donc tela ka muta zaki na chef te mais ba otinda ke ko yebisa ke no yebisa ba ngombo ba ton ba to so mna do se ke ba gwana pe na pepe calé donc les autres to sa fona ba la bona yepe sko bon wana côté pe disque so bana yepe sko ba so mandene omoni como webite bana to soleil no na tikalo tanga mo wana te ko bongwana e seksanga mabe mo wana na tikalo bimsango te na yamba Christ ko bongwana eza mutu azaki mabe a changer mais ko yamba Christ eza mutu nde tozaka bana toza bekela mo nzambe mais tozaka bana nzambe te batebele ba yeba ngote toza bekela mo nzambe mais comme mwana nzambe faut yamba Christ ngasi kona yamba Christ na bongwana te o yoka bato ba bongwana kana mingi za ba filmer na ba théâtre mingi la plupart ba filmer na ba théâtre obike biso pe likela ngape salamela ngati toke na campagne mo ba ngande ko passer la théâtre ba o bali ba yamba Christ baleka liboso to leka combien de fois loba ngai nandimi mokonzi yo bozongisi ngai nandimi ozongisi maloba esalaka eloko te pona nini oyambi na yo Christ akoti kati no te oyo kosala aventure et puis nzambe apesaka grâce na moto ya lingi mais atalaka pe boyambi na volonté moto
ngai en tout cas ko bongwana wana ndenge olobi bao babongwana na répondre yo baza bavantire ebele na caméra aya alobi na bongwani mais na misala na ye eloko mo échange te do eza bavantire vrai ko bongwana so osimba ekisi otiki wana eza kobongwana ozaki ndumba omoni ke nanyokoli mwasi na nga tro natika mpe na basi ya libanda vrai kobongwana olobi ngai masanga elangwisanga esalisanga babétise na omela yango su te kobongwana ya bien wana mais kobongwana o na bongwani okomuta baeglise oyaka na église oyaka chaque dimanche obongwani na yo te mpo ozaka na banzela libanda ozaka na mabe na yo obongwani te donc wana tomona wana eza bavantire ngai vraiment nde naza boye ya miziki na nga nasalaka tumaka mabe eleka te moni baanimatere bayaka mpa na nga soki mobwaka bétise na kati rep babwaka bétise te nga so oye rep nango osepela okoya na mare na bino mare oyo abota yo mpena oyeni na rep boza à l'aise otikala oyoka danse ya désordre te dansese na nga soki ozobina otourne olakisi bato masoko na kati bina normal okopesa bato mokongo me masoko te comprendre mpo mutu mosu akobina mpenza apesi bino mokongo me mutu mosu atobina apesi bino masoko wana eza différent donc nga napekisaka tu wana bato bazala na kermese ya matadi bamona nde na kata danseuse epuis nazwa bafélicitation ebe nazwila yango bafélicitation toujours donc parla na nini ayebisa bato ke évangile ntango eyaki na Congo eyaki na bavantire ebele bato baprofite nango mpe ebele basalir bato bakoki kosalir te bakosi bato bakoki kokosa te kaka mpona kozwa public na kobanda bulo mpo ekoma bulo ebele omona wana ekoma bulo yo koexplike ndenge nini lupango église ya lupango wana mpe etana église ya baoplie même doctrine okoexplike ngo nde bango wana nde baosalir bato na nko mais à vrai dire le fombo aza chrétien ayamba Christ na kobongwana te mpo nazalaki mabe te nakola na baba na biso bayebi nga na balaka na perdaki mwasi na nga epuis lelo na bali nakomi na mwasi na nga zo comprendre na bimaka bavantire te famille moko te kotelema awa ke lo fombo wana ayaka na famille na biso akota akosa akima eza te famille ya ndenge wana eza te lelo naza na mama Blanche Longomba nazobenga ye monene na motema na ngai famille na ye bayebi banoko Charles na apesi ye mbote place ozali à partir à Paris naza na Léon Mundele na Japon Fiston Mundele bakoko edimo baza na kini bazomona bayi mpena ke bokilo moko officiel soki mutu mo ayebi ke nasala aventure mais bawana oyoka babongona na biso badossier mais bana réseau baza donc nayebi so eza scandale. Ouais, scandale, donc c'était là pour voir que le Fombo et le Baming, ils étaient nous sommes pratiquement à la fin de notre entretien. On a habité notre balandi biso, peut-être numéro contact, on va contacter parce que Godé le Fombo à Studio Zali, Yemo Pendaza, Moto, Ayebi, Mamandou, donc ce qu'on y a pendant, on a décidé qu'on a habité Studio Zami, puis moi adresse au groupe ça comme ça, on peut se faire numéro contact pour le recontacter comme ça, on va retravailler dans Studio Zali, on a bombo, pas de haut sur là, on a venu Masengi. Numéro 149 na commune à Bumbu. Référence ezaka mingi folo baka pa shora mbemba. Vie shora so bolo bika pa shora motuto ayebi za masengi. Entre Birmanie na Petit Sao. Même mikolo ezama passe pour général de Fao a sali booking. Donc to travailler na ye ba boulot to travailler nuit et journée baloba. To sala album na ye rapide. Mais quand les gens passent pour Moutaya, il y a des options sur 2 semaines. Tout ça, on a général des fois. Après tant de vidéos, tout ça, on a besoin de Ninera. Ils ont ça, ils ont eu liboso te tina ba poto to mona. Ba to mona te pour venir hier te. Ils ont ça là. Mais Moutaya fouti na marque on a donc ils ont normal. Numéro na nga izali plus 243 89 89 611. Plus 243 89 89 611 wana ozungai bon baope balingi tamsuba bao bazana ba mikili okoleka na pale
okoleka na parler na Rivert numéro 16 oleki na parler otiki soit bakoyamba yo mpe kaka na kozwa message wana niveau à Paris awa na kin mouvement erepetaka na Victoire Chaba croisement Victoire Chaba torepetaka wana donc bambote na nga na bani na yo moko vraiment osalinga bien na papa na biso azofilme c'est na po ye aza lokwa nga ye mda ofilme émission mais baomona te nde musique ya Congo ezali donc bato batambusaka musique ya Congo so ba 5 na monde nga na parmi bato wana so ba 5 bato batambusa musique ya Congo ke musique yango ekoma na elongi boye ou bien ekendelaka boye po bamisu bayaka koyemba ngo na kobeta yango mais kosala yango parmi les 5 naza na kati na son ya Congo son ya musique ya Congo ne ebetama ndenge ozoba son ya Congo ndenge bandeko mosusu babeta musique so mosanzi kokopier musique ya libanda eza bien te to ndeni ya bien te ya soni ya kosakana te soni yango nazolela kutu mikolo na oloba na bavie na biso mpena ya makasi oyo nayebi bavie na biso makasi omona ye asali clip ndeti musique ya baivoire eza elengi te ye moto oza na bendela mboka okosala babétise eza mawa to je regrette vraiment eza bavie na biso bozonga na temps botikaka kozala eloko mosoki ebimi ereni ale botiki eloko oyo osala oyo oza nango danse oyo oza nango roi eza lokola lofumba tika obeta basi akeyemba mpo kaka na Congo balobaka orchestre babayisi esimbaka te fozala chanteur ali na tiki mpe basi eza bétise nga na kotika basi te nakende oyemba ndenge bavie na biso bakomosala mona un grand akebeta musique ya baivoirien mpe musique ya batanzanien ça fait mal biso oza wana mpona kofandisa musique ya mboka tokosedaka na makambo wana te lelo mboka na biso eza politique nte ya mabe encadrement ya baartiste eza te ministère na biso kutu nayebi te mbalo so bakopesa yango mpo ministère na biso ezalaka so basiso kabola baministère batalaka sikoyo nani yango parti nango wana bazwaki te bo bazwi te omona biso tozwi nano rien bokende na ministère ya culture moni ministère wana nayebi te mbalo so ekochange c'est tout donc biso mpena toza nde nazoyi biso naza parmi bato bakreaka yango na son na forme ya musique donc naza parmi bato wana yango wana ntango nazomona azofilme esalanga plaisir mpo baomona ye te bamonaka nga na yo ok ye mta osala bacouleur mpo bato bamona marité oyo na beti ye mta otala yango te ye mta azocrée yango azofilme bato bacomprendre ke wana c'est du marité mais musique ya Congo ntango ebetaka okoyoka générique ya Bill Clinton edendaka nani yo oyebike ngambo na beta ye basi oyebi te ntango oyoka retirade ya héritier est-ce que oyebike ngambo na beta 5e vitesse ya héritier est-ce que oyebike ngambo na beta Caligula ya Karmapa est-ce que oyebike ngambo na beta qu'est-ce que j'avais dit à faire zonga imatala est-ce que oyebike ngambo na beta banzembo yango wana omoni ye siko azoza neti nga baomona na bango ye te donc dans l'ombre makelele pété mais bamasa nanga bayebisinga te fo banoloba il faut bandoloba siko pena donc yango wana fo opesa pena badédicace poto badédicace nanga nde na bandai kaka na succès nanga na bino de mpo bato ebele tozobwaka tozomona mpe masolo na bango te ngai vie na ngai ayebisai ngai vie na ngai Jean Mokenge abi petit fo bwaka biso toyebi Valère ya Libanga procureur Jean Mokenge ayebisai ngai fo otala bato akobwaka moto ayebi Valère ya Libanga te tobwaki ye aosentir te tala bato lokwa babino lobika mbongo ya propre bato akobwaka bango wana azoyeba Valère ya Libanga ntango babwaki ye ata bajour no bwaki ye te mona bengi yo me ndenge nini nazoyoka te do c'est-à-dire bato ndenge wana nde bato fo tobwakaka Serge Bila Kisungu donc bango wana nde bato banobwaka sikoyo soki obwaki ye ayebi ke motu ndenge abwaka ye nga bavie d'Eric Mos ayebi ke motu ndenge abwaki boye fona réagir mais eza na bato mosusu obwaki ye eyosala eloko te nakobosana te Firmin Firangoma Alexis Luau Denzu Yalala le grand play José Salai Badidier Salakiako coach Mamadou Polondo Adolungu na Allemagne na Ken wana mère na ngai Amanda la Duchesse et puis na sukisi na parler na opesa na parler mbote na Paris wana c'est Rivert numéro 16
na pesi parler mon maman te bana tout besoin na parler na yo mo femme mère mama monela motema na pesi mbote place ozali mikolo kande to ba YouTube sur YouTube kara clip esilo bon ozongeli clip esili po mikolo soki na parler na Paris YouTube e sala makam do volcan zo beta toujours mbote belé chaîne na bino Bosolo Mboka elingi makasi boyende moni pena bo déplacer boyo otala artiste pour lelo ebele vraiment ozela bisoto luka bango mais félicitations so boza boye boza lokola ba Serge Kayembe lokola ba Zakari Bababasu moni banda batikaki musique ebebaki ya tal mikolo Zak la zongi omona musique omona ka musique nde ozonga tije kozonga makambo ebele kozonga donc toza na besoin bongo bino pena Bosolo Mboka na sepeli bao bayoki kombo te eza gravité firme firangoma jamais na kobosana po ya réagisaka vie nanga des fois kotia ye na ye na pese peka mbote Francis Louis ya bisidi mutambonga et puis na kobosana jamais producteur nanga Gilles Sana wa memenga na Japon et puis lelo nde tosola boye naza na visa nanga États-Unis grâce na ye na na ndako donc surtout si makambo général des fois toujours que na États-Unis et puis tozonga na pesi FIFA Gilles Sana mbote ye pe mta ye na des fois na kin production de yango wana producteur de ye wana po ba msusu ezaka masolo na banini futela bana musicien billet Japon olimbi avion donc tabe escale bele mais ya sala ki en futi billet siko pa futi à États-Unis donc Gilles Sana maison Gilles Sana production ba konza mboka ba tufubo chaka misu bangwana ça va Gilles Sana production to logo peut dire le montafa logo peut sur la concernant parce que babi qui va producteur ba soutenir na Congo mais il quand même obi mais ça paquet na poche pas continuer donc na si to soukena parce que ngana des annoncer donc c'est que tant bazwa mabanga ba régisaka te même générique ezo betana bazo lela mais générique wana ezo betana yo yebiti régisseur ya déjà ko ba betanga te. Et on va goûter nous sommes pratiquement à la fin de notre interview donc c'était là vraiment Godé le Fombo auto panza concernant carrière concernant vie il y a Pépé Kalo beaucoup mais comme le montre donc quant à moi, je tiens à remercier Oussane Abdou derrière la caméra. Pourquoi pas notre boss Santos Tejira, le chef d'entreprise. Kelos Mankel, l'ami du boss. Bruno Lubik à l'argent propre bon soin. À Vasco de Gama. À José Carlito, l'empereur de Lausanne. Et pourquoi pas aussi à David Bendo. Là, je vois aussi Simon Bidizi Cash. Ernest Olipasa. J'irai 100 kilos na Bossanioté, pourquoi pas na Rodrigue Matin des Masters. Brita Zimakanda na Bossanioté, à Fabrice Mola, donc trop d'écart. Junior Bola le leader, pourquoi pas Dadi Mavungu, le Chou na Chanel la parisienne, Djongo Ndaimen, donc Maman Bernazo, donc bien que Bernazo, donc maman Bernadette Mbona, la plus belle et allemande, il y a un donc tout le radio le matin, on va tous coacher brancher na Bosolo Mboka, s'abonner massivement parce que on dit toujours la vérité la source qu'on se revoit la fois prochaine. Bye.